ba prière na bino nazoye bate basala nzambe ba prière na bino ekomi mabe makashi lelo ba prière ekomi ya kobeba nazoye bate likambo nanu tota botangaka biblia malamu esika nini Yesu lokola modèle ya biso nyonso abimisa bato mbongo lelo bato bakomosana ba prière ya kobimisa mbongo na poche ya moto na ba prière ya kovoyager en esprit nayebi te makambo wana nyonso koyebisa bana nzambe nini oyo balandaka makambo wana nazolinga nayebisa mutu tomisala bajuge te mpona kobanda kojuge makambo mutu oyo azosala ke mbongo ebima nakoki kojuge te nakoki koboya te. Dieu, Bible que notre Dieu est celui qui appelle ce qui n'existe pas en existence. Si l'argent sort, c'est possible. L'or et l'argent appartient à Dieu. Dans le surnaturel, papa. Yozo sepela kaka ndenge zabo yozo tambola te na yeka na sambi au nom de Jésus banda ko tambola o tambola ndozo sepela soki obim na keyelo yo mbongo o bandi ko kotike ngai bien sûr nazolobela la prière qui produit des résultats natangaki Jacques 5:13 oyo bazoti te bisabiso que quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Si tu es dans la souffrance, bisiko zali, nazo senga na yo sambela. Mais ça n'angas o ezake, nazo senga na batu nyoso ba cultiver vie de prière. Batu nyoso ba koma ko sambela. Prière o yezo mema ba résultat. Nde prière nga nazana ngo besoin. Lo sambo o yezo mema biyano. Ozo sambela pona cancer esi la kate. Nazo yebisa yo kota en contact na nzambo biso to sale laka. Okomone ko sila. Ozana sida esi la kate. Zambe na biso zo bekisa ba sida. Ozo luka ba visa e mona na kate. Zambe na biso zo pesa. Ozana mbongo eza bloqué quelque part. Nazo yebisa yo nzambe na biso zana capacité ko débloquer. Ozana ba batu oyo bazana ba prison. Ba kanga bango ba bimakate. Nazo linga na yebisa yo kota en contact na biso muntu wana ko bima na prison ozana ba complication ba milimu mabezo ya na ndako na yo ozo koka kola la pongite yo kota contact na biso le Dieu de mes pères le Dieu que je sers est capable de délivrer ta maison ozana ba problème nazoye ba tel problème nini non je te dis qu'il y a un Dieu qui répond il y a un Dieu qui agit par le fait ezala nini ataba lobi ezaba sacrifice baloba kombono bakoma okosala nanga loko l'Ézéchiel ayoki message aliwa azu position malamu pona kobondela zamba bakiseli ye 15 ans de vie nazolinga na yebisa yo mutokanisi kokomi na suka okomi ata ozana mbeto à l'hôpital okomi na suka te il y a un Dieu qui peut te guérir bisiko zali ah maman papa frère ndeko kota en contact na biso po obika changement ya solo omona ba résultat nazolobela mawombi la prière. Kernabou Catering, le traiteur africain basé en Belgique, le cœur de l'Europe. Elle vous propose de découvrir les 1001 saveurs africaines et plus spécialement les délices sénégalo-congolais. Voici quelques spécialités de sa carte. En entrée, elle peut vous servir des samoussas à la viande, des ailes de poulet ou encore autre chose, comme grillade, du poisson Thomson, de la chèvre. Et en plat chaud, vous avez du pondou, du poulet yassa et encore beaucoup d'autres saveurs. Si vous désirez ramener le meilleur pour vos événements tels que vos mariages, vos fêtes d'anniversaire ou vos baptêmes, n'hésitez pas à la contacter par Facebook, mail ou téléphone au 0486 05 42 12. Bon appétit! Mbote Nabino Balandia OLED TV. Merci pour la confiance au bozopesa na chaîne Nabino pe na mosali Nabino Joël Mindele Comenus. Pour na lelo tozolo bela likambo o etali la prière qui produit le résultat. Yango pona yango to yambeli bino mosali moko monene ya Nzambe oyo auti na commune ya Lemba précisément na quartier Salongo na yende elongo to koyeba na kolobela likambo wana. Bonjour mosala Nzambe. Bonjour. Eloko nino memeli biso na kati ya plateau na biso ya lelo. OK, lelo na zana esengo mingi akozala na kati na plateau na bino
namemeli bino mama likambo moko ezolobela la prière qui produit des résultats. Yango pona yango avant nanu tokota na likambo wana olingi nalingi ete oyebana ko se présenter liboso ya ba téléspectateurs o baza kolano na minute oyo opesa bango kombo na yo bayeba outi wapi kombo na yo nani ekozala malamu penza otali caméra pe ozopesa bango kombo na yo adresse na yo nyonso complet. Ngai kombo na ngai Herman Mbuyamba Kaja. Nazali mosali na Nzambe na kati ya communauté chrétienne Logos Rema. Naza na extension ya Lemba Salongo. De bisika nazo sala musala nazo kamba département ya intercession. Mais naza responsable ya montagne de prière na kati ya église. Na yangonde na nzela wana toza bato ya mabondeli, toza bato ya losambo. Yango naza nesengo ya komemela bato na biso na monde entier. Mama na likambo oyo nazobenga ngo lelo oyo yango ekomema ba résultat ebele na vie ya bana ya ba chrétien nyonso dans le monde entier. Yango na memeli bango message oyo ko édifier bango. Merci pasteur. Ba oyo baza kolanda yo bayebi yo malamu wana tokoyeba na ko rappeler yango na simato na suka ya émission na biso tika non tolobela mama na likambo o etali la prière qui produit les résultats na yambo toyeba na ko banda koyebisa biso nanu eloko nini babengi prière to lo sambo na lingala tolingi na toyeba prière eza nini ba oyo baza kolanda yo mingi bamonaka bato bazobondela bayebaka vraiment te prière elakisaka nini to po prière ezali nini pona biso bana Nzambe prière pona biso ezali lolenge na biso kosolola na mokeli na biso ezali biso lolenge ya kosolola na tata yango biso tobengi yango prière le sambo eza moyen na biso tokotaka pona kosolola na oyo akela biso na tata oyo ya biso alikolo. Siko na ningi na loba mwa moke boye ntango lobi losambo ezali moyen oyo esungaka bino ba chrétien mpona koyebana kosolola na moto oyo akela bino tolingi toyeba vraiment olofongoleli biso yango vraiment na molai nyonso te mpo ba oyo baza kolanda balingi bayeba mpo mingi bayebi ke priere eza kosolola na tata me na mingi outi koyebisa biso ete ozolobela na likambo oyo etali losambo oyo epesaka biyano to losambo oyo emonisaka biyano siko tolingi toyeba losambo nini oyo moto akoki kobondela mpona epesa resultat mpo omemeli biso likambo oyo bato mpe baza na bandako bisika nyonso bazwami bazotala biso balingi bayeba priere nini oyo ekoki kopesa resultat maloba eza na ngambo na yo. Prière oyo ekoki kopesa résultat. C'est d'abord une prière faite par la foi de l'esprit. Prière o esalemi prière ya kondima o babengi prière de la foi. Yango wana nde ekoki komema résultat na vie ya mutu nyonso azosala prière. Quelqu'un qui a la foi azobondela na sima ya losambo na ye azozela ba résultat. Yango wana prière ekoki komema résultat na vie ya mutu. Prière o esalemi na kondima. Pasteur, to évangéliste Herman, tolingi toyeba, outi koloba na likambo ya moke, tolingi tozwa na makambo outi koloba ete eza prière o moto sali na kondima. Olingi nanu ko expliquer biso po bato ebele bakoyoka eza prière o sali na kondima. Ndenge nini tokoki koyeba ke moto asali prière na kondima. Po bato nyonso babondelaka, bato nyonso bakendaka église. Ndenge nini tokoyeba ke moto asali prière na kondima po lelo soko tuni moto okende kobonda koyebiso na bondelaki est-ce que oza na kondima koyebiso na za na kondima mais tozomona ba résultat ya prière wana te siko ndenge nini okoki kolakisa to koyebisa biso ke moto azosala prière na kondima to moto akoki kosala prière ya kondima eza lolenge nini pe moto yango ifo azala lolenge nini. Prière ya kondima batu ebele bazosambela bazo soki otuni ya koyebiso naza na kondima mais okomona mutu awuti prière awuti kosambela ka mosusu mpona mboka
abimi na libanda ya église ozotuna ye akutani na eloko moko esalemi na kati ya veni oyoka mboko oyo ekochange te mboko oyo ekozala kaka boye alors ke awuti kosambela mpo na mboka awuti kolaba maloba mpo na mboka du fait ke akomi libanda akutani na likambo moko boye abosani ke awutaki kosambela mutu wana aza mutu akondima te parce que mutu akondima aza mutu ata abondeli mpo na maladi me amoni maladi wana ezoresiste kaka me ye azokoba na kondima kaka ke maladi wana ekosila nde wana tobengi mutu asali mutu aza na kondima mutu azosala losambo kondima mutu wa bongo nde akoki kozwa baresultat malamu penza évangéliste Herman nalingi koloba boye na bafidèle baza kolanda biso évangéliste auti koexplike biso malamu prière ya liboso mpo nosala et produire résultat il faut d'abord ozala na kondima na yango évangéliste tolingi toyeba sikoyo basorte nini ya prière to baprière eza na basorte nini est-ce que okoki kolakisa biso ata te lolenge nini yango tokoki kobondela yango nde eza mama na motuna mpo toyeba tobondela lolenge nini mpo toyeba mpe na kozwa biyano mbangu etanke yo mosali ya nzambe moto ozokamba groupe ya intercession ya montagne de prière oza moto ya mabondeli oyebi prière nini oyo tokoki kosala to lolenge nini tokoki kosala prière mpo toyeba na kozwa résultat ya malamu baprière eza ebele koza baprière selon mutu problème mutu aza na yango okosala prière olobi non je la foi nazosambela nazosala losambo na ngai ya supplication ezali eza baprière eza na basorte mais na ndenge kenda na baenseignement babengaka baprière mosusu eza prière basalaka par esprit na prière basalaka na intelligence prière par esprit eza oyo balobaka na minoko ya sika ce qu'on appelle les parler en langue la prière oyo basalaka na intelligence eza losambo oyo mutu azoloba maloba mutu oyo azodeklare soko mukutani na likambo moko esengeli yo otelema osala matatoli odeklare maloba po likambo wana esila bato mibele bamesani lelo bazobondela bazolela nzambo omoni ngai nzambo omoni ndeko te tokomi na yo awa nde nzambo bozomona ngai lisusu te non bapriere bongo il faut pas koyebisaka nzambe bapriere bongo yo telema na kondima oza nango loba maloba olobi te naboyi pasi oyo naboyi bobola oyo naboyi chômage naboyi célibat. Quand tu as la foi, tant que tu as déclaré bongo, romona makambo na petiki yo. Évangéliste Ernest Herman limbisa pona moi. Confusion wana na kombo na yo. Tolingi toyeba tobeta moi 7 na moi likambo moko ya moke uti koloba na biso ete prière mosusu to sala kana molimo o ezali ba parler à langue. Tobeta moi c'était na likambo wana ya parler à langue étant pe que mosali ya nzambe okambaka ndenge to uti koloba na mbala ya liboso ke okambaka montagne de prière na église Logos Rema tolingi toyeba lelo koloba monoko ya sika to kota ya sika ekomi likambo moko bakomi même koyokola yango siko tokoyeba lolenge nini po biblia yebisi biso boye soki eza na kati na bino moto azoloba kota ya sika interprète azati bayeba na kopekisa ye pe bakanga ye monoko siko tokoyeba ndenge nini moto prière azosala azoloba alangi yango nano tokota esika ezalaka destiné na nini to elakisaka nini ezalaka message to ezalaka prière moto azoloba na nzambe alobaka na nzambe makambo azoyeba to alobaka na nzambe makambo azoyeba te olinga omeka moko expliquer na bato mingi babetaka tembe to balobaka ke parla langue eza bozoba to parla langue eza makambo moko ya lokuta o expliquer moi malamu likambo wana ya kota ya sika to parla langue ndenge outi ko expliquer biso awa parler en langue ezali bozoba te parler en langue eza makambo lokuta te eza makambo solo le parler en langue eza makambo solo tango Saint-Esprit yaki na mokili ba disciple bakotaki na ndako moko babenga ngo chambre haute basanganaki
nde mukolo Saint-Esprit yaki tango Saint-Esprit kitaki nde balobaka babandaka koloba minoko ya sika batu o bazaki koyoka bango te batu bayoki bango bakomi koloba minoko misusu minoko ya sika de quand le Saint-Esprit est et poussi batu babandi koloba minoko ya sika Bible zoloba que celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes. Il parle directement à Dieu. Et il ajoute encore pour dire, c'est lui qui parle en langue. Ne parle pas aux hommes, mais c'est en esprit qu'il dit les mystères. Mais pas évangéliste, pardon, na moi likamomo ya mokemo ko utiko matanga sikoyo. Na lingila lo babo sikoyo pona ba oyo bazola kisaba tukoloba kota esika. To parle la langue. Okoloba nini pona bato bazoloba bazosala makambo wana. Parler en langue batangi sakangote. Eza mathématique te to natangi yango na classe o ba oyo bazotangisa bato parler en langue bayebe loko bazosala te l'église na biso avosambele foye bakoloba kota esika to ndenge nini boye ekomami wapi nayebi yango te mais tozomona yango te mutu azosala yango aza na kati ya ignorance. Et c'est aluka vérité. Vérité, c'est la parole de Dieu. Le parler en langue, c'est loko bakoki kotangi sa mutute. Paul Zoloba, je parle en langue plus que tous. Donc, mutu o Zoloba minoko asika. Azobonde la pona mutute. Mutu Zoloba minoko asika. Il s'édifie lui-même. Il est en train de chercher que son homme intérieur puisse prendre une taille. Azoluka mutu oyaye yakati. C'est auto bengi na lopoto homme intérieur. Homme intérieur est s'édifier pour amata na ba dimension mususu. Nde yesengeli alobaka minoko ya sika. Mais soki minoko ya sika on est comme ya keto et comme message na yango Bible zo senga biso tozala na interprète. Pembeni po ayeba kolimbola la batu maloba tozoloba pona koki kotele maliboso batu te na komi kote ya na langue so na te na langue batu bakoyoka nini esengeli soki ekomi pona message neti prophétie parce que ça ba message à prophétie mususu et yaka na le parler en langue esengeli po interprète azala mopanzi ayeba ko interpréter pour batu bazwa message mais soki kezo senga ke nazo sambela wane ko senga nga interprète azala mopanzi te. Yangwana vraiment te comprendre moi mingi sur le par la langue évangéliste yebisa na biso lisusu likamomoke po ebele pe bazali baza komituna mais tobondelaka tokotaka ba chaîne de prière likambo yangwana o bato bazoloba mingi est-ce que pona obondela to prière na yo ezala na résultat il faut okota ba chaîne de prière to il faut kako prier normalement pour prier na yo pe ezwa résultat pour les autres moni bato bakomi koyebisa bato il faut ko bondela mingi soko bondeli mingi te okozwa pe biyano te prière ne kozwa biyano te mais soko bondeli mingi okoti ba retraite ba 100 jours ba 200 jours wana de prière ne zwi biyano okoloba nini pona likambo wana ko expliquer ba téléspectateurs ya OLED o baza kolanda biso o ba bondela kapelo ko la biso bayeba libonde linini eza o ya ba 100 jours ya ba 200 jours ba recommanda kabiso na ba etonga to libonde leza nini o to ko sala poto zo abiyano. Merci pour na ba o etali no kambu ya ba jeûne de prière o etali ba jour et ça le problème à jour te prière o yozo luka comme ma résultat prière la prière qui amène des résultats on a la zolobela. Et ça prière oyo toko sala kaka pendant 100 jours te atandenge nazali awa frère soko zana kondima ke je peux prier pour toi même dans une minute maintenant là tu aux résultats c'est de la foi qui fait que tu oses avoir résultat ce n'est pas le nombre de jours ozoyo kangai Jésus tangu tozotanga Matthieu 17 Matthieu 17 nazotanga Matthieu 17 20 à 21 bamembeli Jésus mwana moko ba disciple mwana moko azaki na problème azako koya malade andeka mwana wana zo sasale ba disciple a Jésus babondeli mais molimo wana ya mabel longwe na mwana te tiki mwana te Jésus a ba disciple ba ye koyebisa Jésus
bazoloba maître tomeki kosala nyonso me mwana azobika te. Jésus azoyanola bango boye na Matthieu 20 azoloba. C'est à cause de votre incrédulité, l'air dit Jésus. Je vous l'ai dit en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous direz à cette montagne, transporte-toi d'ici là, et elle se transporterait. Rien ne vous serait impossible. Il dit, rien ne vous serait impossible. Il ajoute encore en 21 pour dire, mais cette sorte de démon ne sort que par la prière et par les chaînes. Amen. Nyango, ba prière mususu. Ezosenga kaka. To mata. Jésus alingi kaka koyebisa bango. Esengeli bo mata na ba dimension mususu. Po na ba sorte ya ba démon oyo eyeba kolongo. Il faut o mata dimension okokila. Les jeunes c'est normal. Ya liboso ezana nuke moto akoki kobondela na kondima akozwa biyano. Moto pepe akoki komata na ngomba akozwa pe biyano. Bisika nyonso. Komata na ngomba eza problème te. Eza solution te. Tangu tokenda ka ngomba. Biso nde tomemaka nzambe na ngomba. Papa soki na mati ngomba lelo. Nga nde na memaka nzambe oyo ngayo nga nasalelaka na ngomba. Nzamba zaka na ngomba zelanga na ngomba te. Soki na nke ngomba nga nde na memi nzambe. Na ke ngomba me na ke ngomba juste na longwa na distraction ya batu nazalanga moko pona kota bien na présence ya nzambe. Évangéliste yebisa biso siko mwa likama moke eza motuna tolingi toyeba nani yango akoki kobondela. Oui. Mutu oyo akoki kobondela awa biso tozolobela bana nzambe. Mwana nzambe aza nani? Bible zoloba à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Ça veut dire mutu oyo yambi Yesu Zamba pesi ye pouvoir ya kokoma mwana na ye mwana nzambe. Donc soko yambi Yesu neti mokozi pe mobikisi na yo yo wana obengami mwana nzambe. Tango bengami mwana nzambe na mwana nzambe olongwe na identité mususu ozu identité céleste. Identité céleste tango okoti na famille céleste na famille nyonso basaka na bizaleli o babengi habitude. Chaque famille a toujours eu des habitudes. Ndengo yo zawana. Na famille na bino yebi ke habitude o ezaka habitude epa na biso. Tata na biso alaka na attitude msongolo. Na yango biso habitude ya pa na biso epa tata eza prière. Jésus est moko azaki mutu a prière. Na sima kosala makambo nyonso banda komata ngomba ke kosambela azaki kokende koluka batu te akenda kosambela tata apesa ye lisusu makasi. Donc habitude ya epa na biso Jésus alakisa biso habitude na biso eza nde prière. Mutu akoki kosambela eza mwana nzambe koza ba prière mususu mutu azo invoquer ba esprit na ye bakisi na ye na yebi makambo wana te parce que moi je crois en Jésus-Christ qui a reçu le nom qui est au-dessus de tout nom. Mais évangéliste, ce que olobi likambo wana, so tozongi ne bandeli. Oyebisa kibiso likambo moko lobi ke prière comme la définition na lobi ke prière ezali ko solola na tata. Mais a outi ko yebisa biso lisusu ke moto soka zo sala prière na ye, et mususu zo sala ba prière ne pour invoquer milimu. Ça veut dire au monique na moi place wana te okotisi moi confusion moko wana. Ça veut dire motonyo sokoki pe ko bondela na ye ata zane nganga kisi pa ko bondela na ye o bango basala ka pesa prière to prière eza na définition mosusu to prière motonyo so sala ka prière ezali confusion te nganga ya kisi mutu aza na kisi aza pe na ba maître na ye mutu aza na ba kisi ala na maître na ye alukaka pe asolola na ba maître na ye. Donc prière koza prière na ba prière koza prière oya solo obiso toyebi en kati ya Jésus en Christ que nous avons la prière parce que Jésus nous a laissé une sorte de prière dans la Bible, non? En Matthieu batike la biso prière boto salaka. Il a dit toko lingi o sambela kota na chambre na yo mikangela sala ndenini sambela notre Père qui est aux cieux, que ton règne vient. Donc, Zamba zana no tata na biso. Donc, bengana nous zambe ke tata. Parce que, d'abord, pour y battre la biso na Bible, notre Père qui est aux cieux.
donc nzambe aza na tata na biso. Évangéliste, tika tolobela no mwa likambo wana moke balandi ya olebo baza kotala biso balingi pe bayeba. Outi koloba likambo moko oyo eza important mingi. Notre Père qui es aux cieux. Prière wana lelo ezokotisa scandale mingi na mitu ya bato. Yesu atikeli ba disciple prier lolengeni na kobondela. Mais toyeba na koloba pot biso awa tolobaka vérité, bande kona biso bazwa kango bayokusaka bato fo kobondela notre Père qui est aux cieux kaka bongo plus de 10 fois, plus de 20 fois bande kona biso oya religion toyebi biso nyonso. Alors, sikoyo étant que responsable ya département ya montagne de prière to intercession oyo qui sarape bato pe kobondela. Lo sambo wana ya notre Père qui est aux cieux et la kisaka nini eza na sens normal otomonelaka to eza na sens moko eza figuré oyo Yesu alingaka kolakisa biso lolenge nini tokoki kobondela okoki koexplike biso mwa moke te na mwa likambo wana mpo libato nyonso balobelaka yango côté mususu babondelaka ndenge mususu côté mususu mpe balobelaka ndenge mususu koki koexplike te balanda olebo baza kolanda na minute oyo bayeba eloko nini ezalaka vraiment na prière wana. Oui, eza barere parce que tokola na totanga na baekole moko boye oyo batangisa biso baprière wana tobanda korepeta kango. Alors c'est un enseignement. Notre Père qui est aux cieux, que ton règne vienne. C'est un enseignement. Ce n'est pas que ton lingo sambela. Il faut qu'on bande répéter toutes les fois que notre Père qui est au ciel, que ton règne vienne. Ce qui moutozo ça la répétition, il est dans l'erreur. Balaki si au kaka que soko lingo sambela, yeba que tata na biso azalikolo, tozo senga kaka règne na ye na vie na biso. Pour ce qui est à régner na vie na biso, toko yeba ko dominer likolo ya mama kamunyo se koko mela biso. Évangéliste, nalingi na lobelo komuke boye pona likambo oyo etali prière. Tozongi na likambo etali prière. Bibi eyebisi biso boye, Yesu azoloba boye, bobondela te lokola ba mosusu basalaka babondelaka bapakano ndenge babondelaka na Jérusalem ndenge babande kobondela bazoganga bakanisi ke a force ya koganga nde bakozwa biyano na bango mais bino bokota na kati ya suku o babengi chambre bokanga porte ya chambre na bino bobondela tata na bino oyo amonaka na secret akoyeba na koyanola bino lelo tokomi komona efo kaka po moto abondela bazoyebise ganga mais Yesu ye moko na makoma lobi ke bobondela lokola basusu te bakanisaka ke na lolenge ya koganga to ya koloba maloba ebele nde bakozwa biyano mpo tozolobela la prière qui produit les résultats. Siko Yesu alobi ete bokota na kati ya suku to na kati ya chambre boyeba na kokanga porte na bino bobondela tato amonaka na secret akoyeba na koyanola bino na wana okoloba nini mpo mingi basalelaka pratique wana balingi mingi kobondela efo baganga voisin yo kakinga nazobondela na ganga po libondele nange koma po mingi bakanisa esoka bondela gangi nde libondele ekomi okoloba na bato wana nini o babondelaka bongo. Nazolinga nayebisa na bato nyonso bazolanda ngai ke totika kifaranizia kozala neti bafarisien kosambela eza le fait ya koganga mingi te kosambela eza pe le fait ya kotikala kimia te kosambela eza le fait pe ya komurmure te kosambela eza le fait juste que tu entres dans. Donc tu quittes les charnels, tu entres dans ce qu'on appelle les spirituels pour que tu commences à parler. Des fois, c'est par sa grâce qu'on peut sortir d'autres paroles. Parce que c'est dans sa présence que notre espoir peut renaître. Et quand nous sommes en présence ensemble, et c'est mais tout est conduit par l'Esprit de Dieu. Parce que la Bible est là où il y a l'Esprit de Dieu, il y a la liberté. Donc, il y a la liberté. Il y a la liberté là où il y a l'Esprit de Dieu. Quand il y a l'Esprit de Dieu, quelqu'un peut crier, quelqu'un peut rester calme dans le silence. Et dans le silence là, il est en train de voir des choses. Il est en train d'entendre des voix. Hein? Alors, c'est comme ça que nous avons na batu nyonso. Kokanga na prière.
loba soki ozosala ngo na ndenge mabe mpona kolakisa bato ke yo ndo osambelaka mingi tolakisa bato te mais vi na biso nde kolakisa bato ke biso tosambelaka mingi kosambela koganga te ce n'est pas du fait que ozobimisa maloba nde bato bayebaka yo osambelaka te c'est ta vie nde kosala bato bayebaka yo osambelaka oza frère ndenge oza boye papa oza frère na quartier babengaka yo ya rambo mais biso na église tozobengo frère frère Joël mais na quartier babengaka ukombo nini non c'est comportement na yo nde kolakisa bato ke no toi tu es un homme de prière Élisée na kati ya ndako ya mwana mwasi wana cette femme là a appelé Élisée saint homme. Ce n'est pas parce que Elisa yebisaki ke abenga ye saint homme. Abenga ki c'est parce que amona ke loko ezaki kati ya Élisée. Donc un homme de prière ou une femme de prière ekosenga kaka aganga te ataninga telemi boye ba mona azotoka prière. Yango wana vraiment loko na linga pena loba lokola motuna eta ya moto nini oya kobondela. Po outi koyebisa biso awa ete tobondelaka po tosolola libondeli eza lisolo to prière eza lisolo oyo moto asololaka na nzambe siko eta ya moto wana po biblie yebisi biso ke notre Dieu est 3 fois saint siko eta ya moto akoki kosambela to nani yango akoki kosambela etani fo ezala ndenge nini moto nyonso kaka wuti ne kaka na makambo na ye mbala moko abondeli nzambe akoyoka ye to ndenge nini bato pe bazolanda yo balandi ya OLED bazolanda yo bana nzambe nyonso bazolanda yo toni toyeba eta ya moto nini to moto alinga sambele fazala na eta nini o toni toyeba yango na maloba ngambo ayo nzambe aza nzambe ya mawa bato bakomi kozwa mawa ya nzambe wana lokola habitude lokola blague moko boye mais za blague te mawa ya nzambe eyaka likolo ya mutu nyonso mais mutu mosusu azosambela azozwa baresultat te c'est parce que conduite na ye eza malamu te kotambola na ye eza malamu te munoko moko wana ekobimisa maloba mibale te munoko moko wana ekobimisa maloba lipamboli maloba ya kolakela bato mabe munoko moko wana ezofinga bato munoko moko wana ezolobela mabe mpona bato nde munoko wana eza yo lisusu kosambela ozoya siko mpo osambela mpo nzambe ayanola soki ayanoli te okomi koloba o nalembi bapri yango ngai papa nalembi olembi nzambe to yo nde oza mabe donc nazosenga na bato oyo baza na vie de prière mutu nyonso azoluka nzambe baresultat emona na prière na ye ayeba kotala atamboli na ye ayeba kotambola malamu eta dame na ye ezala ndenge nzambe azoluka po bible ezoloba lobo mato ya nzambe eza kokangama te to loboko neza mukuse te loboko na ye mais ezali nde bapeshe na biso to masumu na biso yango nde eza kotaba barrière donc masumu tosalaka na vie etiaka babarrière po prière na biso ekomatana ekomata na mukete ekomata mukete po masumu na biso yango nde salaka prière na biso ekomata likolo te autrefois bazolobaka eza makelele na mato ya nzambe yango nazosenga na bato bosala makelele te bosambela ndenge nzambe azoluka. Nous sommes dans les temps de la fin. Je demande à tout le monde de cultiver une vie de sanctification. Bien sûr, mutokoto nanga question que nul n'est saint sur la terre. C'est vrai. Nul n'est saint sur la terre. Bien sûr, c'est la parole de Dieu qui le dit. Mais, moi je dis aux gens, c'est possible de vivre dans la sanctification. C'est possible de vivre dans la sanctification. C'est possible de vivre dans la sanctification. Quand on est d'abord un homme de prière, quelqu'un qui a un rendez-vous de prière tous les jours, qui se dit, je vais t'expliquer. Mais évangéliste, tant que quelqu'un, si tu es un homme de prière, oui. Mais si tu na eloko wana, na lingi na loba pe boye, na nyoso wana ezana procédure pour olobi un homme de prière azamwana nzambe, un chrétien à proprement dit. Ça veut dire na nyoso wana eza procédure. Procédure ni ne salemaka ke pour monta comme un homme de prière ou une femme ou un homme de prière autour koloba.
Et procédure ni moute face à là. Pas comme moi si ton mobile ya mabonde. Quand tu vas recevoir Jésus-Christ comme ton sauveur et ton Seigneur, à ce moment-là, tu vas devenir une nouvelle créature, une nouvelle personne. Et quand tu vas devenir une nouvelle personne, à ce moment-là, okoyeba ko banda vi mususu oyo ko banda eza nini vi ya kosolola kanal oyo ndimeli wana eza nde tobenga vie de prière yango nde procédure eza kaka nanu recevoir Jésus-Christ comme sauveur et Seigneur, parce que mutu moko te na mokili awo aza lokola Jésus. Jésus lui seul est le maître, il est le Seigneur et le seul roi. Il n'y a aucun autre nom qui peut être au-dessus de Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ de Nazareth qui est Seigneur. Mais évangéliste, tika na lobelo koboye loko moya mokeli susu ezaki balanda ole bazotala biso partout dans le monde entier bazolanda biso tika na rappeler na bango ke toza elongo na évangéliste Herman oyo azali mokambi ya groupe to mokambi ya département ya intercession to ya montagne de prière na église Logos Rema ya Lemba Salongo toza na ye elongo na kati ya studio na biso tozolobela likambo o etali la prière qui produit le résultat yango motuna na ngeza boye mosali na nzambe sikoyo lelo bino pe basali ya nzambe bokomi koyokisa bandimi na bino ba sorte moko ya prière o tozomona ekomi débordant po bakomi kolesa na bandimi matiti na yebite ba prière oyo bozoyokisa biso totikala komona ngo bisika moko te na Bible bokomi komema batu ba prière akomba mingi batu bakoma focaliser na makambo mosusu babosa na makambo mosusu na yebite philosophie wana eutu wapi to bato basalaka makambo wana yo koyebisa bango nini bao mpe baza ba collègue ya mosala lokola yo baza mpe ba pasteur bao mpe bazolanda yo baza mpe balandi ya OLED bazolanda na minute oyo okoyebisa bango nini na ba pratique ya mabe ya ba prière o bazokangela bandeko il faut basokola yo po bondela malamu fo tia boye po bondela malamu fo sala boye po bondela nzamba yo kayo po sala boye po no pambwama il faut sala prière à boye po no sala boye po zo mbongo il faut ça la prière à boy bon musuto mona ki tina moto sala boy est-ce que ba prière wana eza biblique to eza biblique te okoyebisa basala nzambe nino basala ka makambo wana malobeza ngambo ayo yebisa bango mwa liloba moko ba o basala ka makambo wana vraiment pona o etali o bengi combat spirituel c'est une réalité eza réel bitumba molimo ezo exister. Ça c'est réel. Mais oui, ba pratique des okoma mabe. Na zoboy, ba pratique ya ke lia matitoy. Yaka boye to sala boye te. Ce que moni moto aseye biso prière wana, maman, papa, sœur, frère, ko sala prière wana te parce que c'est le sang de Jésus qui purifie. Et c'est là comme sous te ko purifier. Mutokoki ko pesa yo huile d'onction. C'est bien, il faut que ça la huile d'onction, huile d'olive bien sûr. Mais ceux qui baye bisio yakato salaboye kanga na okota na ndako o salaboye te wane komi ba pratique bokomo zo même na ba verset na Bible Elisa salaki boya chaki monoko likola mwana ba prière na bino nazoye bate ba sala nzambe ba prière na bino komi mabe makashi lelo ba prière ekomi ya kobeba nazoyeba te likambo nano tota botanga ka Biblia malamu esika nini Yesu lokola modèle ya biso nyonso abimisa bato mbongo lelo bato bakomosa na ba prière ya kobimisa mbongo na poche ya moto na ba prière ya ko voyager en esprit na yebite makambo wana nyonso koyebisa bana nzambe nini o balandaka makambo wana nazolinga na yebisa mutu to misala ba juge te pona ko banda ko juger makambo mutu oyo azosala ke mbongo ebima nakoki ko juger te nakoki ko boya te. Dieu, Bible zoloba que notre Dieu est celui qui appelle ce qui n'existe pas en existence. Si l'argent sort, c'est possible. L'or et l'argent appartient à Dieu. Dans le surnaturel, papa.
Yozo sepela kaka ndenge oza boye ozotambola te na ye kaka na nsambi au nom de Jésus banda kotambola otambola nde ozosepela soki nakeyele yo mbongo obandi kokotike ngai. Nzambe aza multisystème asalaka na lolenge ebele mais oyo ekomi lolenge moko kaka yango tovandi nango omoni tofandi na lolenge soki eloko moko kaka ezose répété kaka lelo esalemi lobe esalemi lobe esalemi ezose répété eloko ezose répété mpo na nini boloba kaka te eloko moko ezose répété kaka te. C'est possible dans le surnaturel, c'est possible dans le surnaturel qu'il y ait l'argent, c'est possible dans le surnaturel. Ozosepela kaka na korbo oyo ayaki koliesa Eli Yo sepeli na ye. À part Eli, Corbo les choses. À part Eli, mais Dieu est un Dieu de multisystème. Azan zambe na bandenge na ye. Azan balolenge na ye. OK. Yesu ayebisa biso soki bolaninga boko sala miracle koleka na onga na sala. Botika biso nzamba zo sala. Sikoyo oyo pasteur oyo asala ya kilelo botinda moto mbongo ebimi. Botina moto lobi mbongo ebimi. Botina moto lobi kaka le même face manière oyo asala la kayango et comme lokola répétition et lokomoko. Est-ce que nzamba za suna kati ya likambo wana? Je ne peux pas me mettre ici pour juger les hommes de Dieu ou d'autres serviteurs de Dieu. Juger parce que bazolanda biso na oyo bazolanda ngai nazolinga na expliquer bango boye. Nzambe na biso za nzamba miracle. Ndenge nazoloba boye. Papa, c'est possible que nzamba sa de loko moko awa. Ata balobi cancer eza ya ndenge nini. Ata balobi sida eza ya ndenge nini. C'est possible nzamba guérir. Badobi ata malade ou meli obota kate. C'est possible. Toza na bana. Tant tozolo batoza na bana na maboko awa. Tozo chabana. Tozo pesa batubana. C'est possible. Nenga na zolo baboy. Oyo nyoso azolanda ngai. Ata azana problème ya kobota. Na munoko nanga une femme spirituelle est tentée de voir déjà comment nazo lancer ba couvre. Nenga nazo lancer déjà bana. C'est possible. Ne vous mettez pas à critiquer des hommes de Dieu quand il y a un miracle qui s'opère. Non. Évangéliste c'est ça critique te. Elingi tolingi kato pesa lumière. Na balando bazolanda biso po boza bédicateur à masse. Bote ya kabiso ba ope balanda kabino na musika ba mona kama kambo ezo salema mingi pe batanga ka biblia mais mingi bazwa lola kate obino bozwa ya kokoma basala nzambe mais bayebi pe mingi na makambo ya nzambe batala ka makambo esalemaka ezalaka pe médiatiser ezeloko eboma makate dans le cachette tozolo bele loko te bombama mais loko batonyo so batalaka ezate ke biso pe toza bato liboso tozolo bela likambo wana yoza motozo défendre vérité bible lo bibo yeso lobi ayebisi Pilate na ye pona défendre vérité na rendre témoignage na vérité. Ça veut dire bino pe que tant que basali ya nzambe boza wana pe po rendre témoignage na vérité ezate ke po bo juger baninga soki moninga za na mabe il faut bozongise na nzela mais dans le bon sens yango na balandi ya oleb obrazolanda biso bazape na posa bayeba est-ce que mosala nzambo paleki azotangisa biso eloko etangami prière mais tozomona lelo ekona ba prière ya mbongo mais comme biloko moko ekomi répétitif lokola ye paza mokambi intercession akambaka bato na intercession akoyi pe ko éclaircir biso lelo pe ko sauver bato mingi bakota na kata ba pratique wana yango tolingi toyeba nazolinga na eza critique te mais tolingi toyeba nazolinga na yebisa ona kopesa lumière pe na ba obazolanda biso nazolinga na yebisa bato eloko moko. Je vais lire Jacques 5 à partir du 13e verset. Bible Zoloba. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Quelqu'un est-il dans la joie qu'il chante des cantiques? Ça veut dire quoi? Si comme nous sommes en train de parler ici, il y a quelqu'un qui est dans une souffrance, la parole de Dieu lui demande de prier. Quelqu'un qui a un problème, la parole de Dieu lui demande de prier. Quelqu'un qui a besoin d'argent, la parole de Dieu lui demande de prier. Et quand tu pries, tu vois que Dieu a fait sortir l'argent. Et comment tu vas douter encore avec cet argent-là? Ça veut dire que tu n'as pas la foi, ce que tu es en train de faire.
Parce que la parole de Dieu nous dit ici, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? La souffrance, ce n'est pas seulement la maladie. La souffrance, c'est aussi un manque d'argent. Ozo zanga mbongo zana mbongo te. Ozo luka garantie ezate. Ozo luka bana batanga mbongo ezate. Mais soko sambelo moni nzamba bimisi mbongo. Okobanga mbongo wana lobite eza magie. Ce n'est pas de la magie. C'est le surnaturel de Dieu. C'est possible. Pe Bible zoloba. Quelqu'un est-il dans la joie parmi vous? Qu'il fasse quoi? Qu'il chante. Donc, bazo senga biso soko zane sengo ndongo zolanda ngai boy. Ozane sengo nzamba saleli yo. To zolanda nga nzamba saleli loko moko. Donc, tellement bisiko zali yemba nzembo. Ata na chamba na yo bisiko zali. Chante, loue ton Dieu. Parce que zambe na biso asbongi na lokumu, alongi to sam to yembe la kaye, alinga kabanzembo to yembe la kaye. Donc nazo senga na batu, quelqu'un qui a un problème, quelqu'un qui est devant une difficulté, mutoza na ba kokoso, ya ba problème, mbula na mbula ke na hôpital na bana ezo simbate, nazo senga ye abcha mabolongo na sabonde la zamba lola, apesa biyana. Malamu mosala nzambe mena lingi na loba eloko mosusu lelo yo zali lokola représentant ya ba sali pe ya nzambe mosusu o balakisaka biso lolenge nini ya kobondela omoni te ke likambo oyo ezokomisa basa to bana nzambe bele bagoigoi bazokoka lisusu koluka te mpona likambo oyo touti kobeta sete lelo basala nzambe lokola bino bakomi kosala makambo moko ekomi kokotisa bato na goigoi tolandaki mokolo wana na etando moke to na télévision mosala nzambe moko babengi ye olobi malamu que quelqu'un qui souffre qu'il prie olobi souffrance eza kaka ya nzoto te ata oza na problème ya mbongo okoki kobondela mbongo emonani nzambe akopesa mbongo na lolenge ebele akoki kotinela mutu akoki kosala ndenge akoki kosala okozwa mpe mosala yango wana sikoyo oyo ekomi ba pratique oyo na bengi lokola évangéliste ozali awa évangéliste Herma naza na problème ya mbongo bazobenga na mwana bazosala boye kota na chambre sala boye okomona enveloppe okomona eloko moko zwa mbongo eza na kati siko mpona ba pratique wana po tolingi ete tobimisa nyonso na polele oyeba mpe na kokebisa bana nzambe po yo ozodefendre liloba ya nzambe koyebisa bana nzambe oyo bazolanda yo na mboka na mokili mobimba bazotala yo oyo mpe bazala na kati ya pratique wana bakoma bafaible bakoma kotalela kaka ne naza na problème ata aza ne ndumba ata aza ne nani soki abengi kaka mosala nzambe naza na problème boye naza na problème ya mbongo tala kota na chambre sala na sambe tokomona mbongo siko mpona likambo wana olobi nini? Oui, nazolinga na loba que soki obengi mosala nzambe oza na problème ya mbongo pe mosala nzambe ayebisi okende na chambre s'il est conduit par l'esprit de Dieu, d'accord, mais soki aza conduit l'esprit de Dieu là ça devient ça c'est on est comme makambo mosusu. Si il est conduit par l'esprit de Dieu que non dans telle place bongo ezali tu peux aller, oui d'accord, mais on est comme ça batu ba fait naza parmi bato ba beta kasete pona bana nzambe ba sala musala. Même nous les hommes de Dieu, tout le monde ne sont pas appelés à temps plein. Même si tu es un homme de Dieu aux Olandangaï, tout le monde ne sont pas appelés à temps plein. Il y a des gens qui sont appelés à temps plein et t'es là qui doivent travailler aussi, servir Dieu. Si tu es ingénieur, travaille dans ton métier. Va faire ton carrière d'ingénieur. Donc, Kendo Salamoussala. Donc, Zamba. Et puis, Bible, Jésus, Nzambe Yemoko, Dieu lui-même était un bosseur. Nzambe Yemoko Salamoussala. Il s'est reposé le 7e jour. Mais Mikolonio Sanako Salanine, il travaillait. Donc, ceux qui ont fait la kaka bapongi, non, je demande mes frères et sœurs. Bien sûr, Dieu est en train de nous bénir. Dieu bénit quelqu'un dans Zela Moussala Salak. Yamaboko. Et puis, tant que vous avez Moussala Sambel, au Big Beloko Kozo. Hein, papa? Ozote, Kozosala Mombongo. Ozo sambela ataba lobi ke batu bateka kate yo koteka kaka po yesu azana ngambu na yo. Je demande aux gens de travailler. Mais lelo eloko moko ezoka mushabiso bana nzambe mingi
kobondela na bango ekomi kokipe balieu okoyebisa na bana nzambe nini oyo baza kolanda o na ngonga oyo napesi bango nanu mbote balandi nyonso ya OLED na souhaité bango pe ba meilleur ve ba o nyonso balandaka OLED TV ba meilleur ve na pesi ba meilleur ve na nga na bana nzambe nyonso oyo bazwaka tango ya kotala biso na pesi ba meilleur ve na nga na Deborah Luvungu na pesi pe ba meilleur ve na nga na pasteur Jean Kabongo na pesi ba meilleur ve na nga na libota nyonso mindele yango pasteur évangéliste Hermande nalingi oyebisa na bana nzambe o baza kolando na miniti oyo mwana nzambe bisika nini akoki kobondela eske ifo ayoka soni mpona kobondela mpo tomonaka lelo bamusulman bandeko na biso bamusulman s'il s'agit na ngonga na bango kobondela babondelaka bakoki kokanga bamagasin babondeli mais eza différent na biso bachrétien lelo bachrétien ata ngonga na kobondela d'abord bazalaka nona bangonga te bango bateka kokokenda magasin chrétien koteka de tongo ti butu mais ya biso ya ba musulman komona soka komi 12 heures akati abondeli mais tomoni na bible moto moko babengi na komba Daniel balobia bane kobondela 3 fois tongo midi poko malgré responsabilité azalaki nango okoyebisa na ba chrétien nini ba o baza kolanda yo chrétien koki kobondela combien de fois muta koki kobondela combien de fois par jour pe akoki kobondela ndenge nini est-ce akoyoka soni mpona bondela to akoyoka soni te oyebisa na ba oyo bazalaka na lolenge wana nazoyebisa bato ke bato ebele bayaka o papa musala boye tobondeli nzambe apesi musala tobondeli nzambe apesi musala ntango nzambe apesi musala okie na musala obosani prière des fois bachrétien ebele bisika basala ya musala eza mpasi mpo bareconnaître ye kaza chrétien nazolinga nayebisa bato bao basalaka babiloko wana bisika nyonso ozozwamu bayeba yo koza chrétien eyebana ya solo koza mwana nzambe eyebana ta na wenzi ke oza mwana nzambe prière kosambela papa okosambela autant de fois que tu veux parce que bible ezoloba prier sans cesse na Thessaloniciens bazoloba prier sans cesse ça veut dire quoi? Ce n'est pas que osambela o bosana era musala te. C'est faire de notre vie une vie de prière. Les Bibles to prier sans cesse. Donc il faut ça la vie na biso comme une vie de prière. Donc tozo respirer prière. Donc tozo bika pona prière. Donc soko yo sambe to yoki kaka neto sale loko moko boyete. Ko sambela tu peux ko sambela autant de fois oyo lingi na mukolo moko. Mais oyo nga nazo senga na bato. Mais prière eza la prière kaka pona kolakisa bato te kosambelaka pona ozana basere mosusu ozana kati ya famille osalaka makambo mabe ozongi na ndako ozosambelaka mpo olakisa bato koyosambelaka me bisiko wuti atake ozoloba ozoya na église ozoyemba ozoprofetize ozoloba te nasala masumu bazomona te eza teke mpo tozomona te nde nzambe azomona te nzambe oyo alola azomona mutu nyonso ndenge azotambola. Donc toyeba kotambola malamu to bondela na ndenge tolingi autant de fois tolingi to sambela tikela pe basala nzambe o baza kolanda yo tikela bango pe message bango pe babondela kame bayeba kokamba biso mabe o tikela bango pe message po bango nde bayeba na kotambwisa biso ba ebele bazobeba po bazomona basala nzambe mosusu bakoya bondela mena suka yake kobeta mwa kopo okoyebisa bango nini ba o pe bazotala yo nazolinga na yebisa bato ba o nyoso bazola nanga ozala serviteur de Dieu ozala serviteur de Dieu te soki osalaka makambu servir Dieu on sert Dieu d'abord dans le cachette na bisika kobata mabisika bato bayebi biso te c'est là où on peut bien servir Dieu basalela kanzambe bisika toyebani te donc bisika o na yebali na kachete nde bisika fona salela nzambe te kende maluku osalela nzambe kuna bayeba ke osalela kanzambe oke poto na poto kuna salela nzambe bayeba ke na poto nde bisiko zosala po kuna bayebi yo te donc osalela nzambe eza tango zana bisika secret ya kobomba osalela nzambe pe koma boutique te kosalela nzambe eza boutique te mais nzambe azoloba ke la moisson est grande il y a peu d'ouvriers Dieu a besoin des ouvriers venons servons Dieu
Ne dites pas que non est comme une boutique. C'est la parole de Dieu. Dieu a besoin des ouvriers dans son champ. Il faut bisognoso. Allez faire de toutes les nations des disciples. Ba disciples les apo basalanini. Basalela nzambe te. Basalela nzambe. Albongo toko ma bisognoso banani. Papa, venoto sa boya. Et que tu sois femme, que tu sois homme. Nous tous nous sommes appelés à servir Dieu. Les jeunes filles, les jeunes sœurs, n'attends pas de commencer le ministère derrière ton mari. Commence le ministère même maintenant là. Commence le ministère, sers Dieu. Dieu a besoin de toi. Merci évangéliste. Tokomi koshite moi moke tokomo kokende presque na suka ya émission na biso. Alors na lingi otala malamu vraiment